Babiso bazalaka na sere emergence wana TV atu elinga bandeko. Bokoyoka mpe bokosentir bavoix yango ebimi mibale tin. Emergence One TV, c'est la parole de Yannick Dindo, le fils du roi. Puis abonnez-vous massivement. Chaîne yango nini? Emergence One TV. Tous les Gaulois, tous les gladiateurs, vous s'abonnez massivement na Emergence TV 1. Awa awa epai ya ndeko na nga Mido awa, boma nazwa masolo ya papa Hervé. Bobanda koyoka tous les masolo politique, masolo ya Bible, masolo ya boyi oyo ezosangisa Bacongolais nyonso. Le général Audrey, joueur alata brassard, avandaka na ban te. Bosabonner massivement na Émergence One TV, meilleure chaîne YouTube. Bonjour chers téléspectateurs, c'est votre émission que vous aimez beaucoup, La Constitution sur la table. Lelo vraiment nayeli bino makambo ya kitoko. Boyebi actualité politique na mboka na biso ezali kochauffe. Union sacrée ezali dislocation ou bien tokomi wapi? Lelo vraiment tokolobela makambo ya Union sacrée. Parce que toconstate que depuis mokonzi ya mboka a lancé la consultation, atie Union sacrée en place, a nommé informateur, makambo eza kotambola mpe malembe malembe. Towana mposa to éclaircir opinion, bayeba qu'est-ce qui se passe réellement. Mokonzi ya mboka anomaki informateur, honorable sénateur Modeste Bahati, il est en train de travailler. Tomonaki déjà abandaki déjà baaudience na ye na baprésident ya bagroupe parlementaire. Il a été reçu par le chef de l'État na équipe na ye mobimba oyo balingaki basunga ye na makambo wana ya information pour que non aidentifie nouveau majorité parlementaire. Mais eloko ya kokamwa population congolaise, tomoni député moko ya Ensemble, Moïno Nzangi, aleki na TV, alobi soki bacahier de charge na bango ezali respecté te, bango bakobima Union sacrée. Est ce que bato baye na Union sacrée mpo na baposte to bato baye na Union sacrée mpo basalela peuple congolais? Mutuna ya monene yango tozotuna yango ezali yango wana. Ya kokamwa, côté UDPS, réaction mpe ezangaka te. Président ya UDPS, Jean-Marc Kabunda Kabundu, oyebi ye abombaka secret te, monoko ezali gilette, abimi na silence na ye koloba ke tout à fait Jean-Pierre Bemba na Moïse Katumbi basengaki primature na Assemblée nationale avant bakoparticiper na Union sacrée. Bandeko, ezali pasi soki tozali kosala politique mpona baintérêt na biso. Ezali pasi soki tozoki koassumer baresponsabilité ya mboka pour tosatisfaire baintérêt personnel. Or mokonzi ya mboka alobi boya na Union sacrée, totia l'homme congolais au centre de tout pour l'intérêt ya peuple. Peuple azosenga nini? Peuple azosenga mai, peuple azosenga courant, peuple azosenga kolia, peuple azosenga bopito, peuple azosenga baekole, peuple azosenga banzela. C'est ce que demande la population. Population eza na posa te kano Katumbi akoma premier ministre. Oui, okokoma premier ministre. En politique, il faut avoir des ambitions, il faut présenter des ambitions, il faut présenter des projets. Oui, c'est clair, la politique, c'est un monde des intérêts. Mais faut toyeba na ta nini ya kotia intérêt wana, toyeba comment est-ce que tokoki koorienter politique na biso. Ezali malamu te komona Union sacrée oyo population congolaise ezali kotiela assurance, oyo eya kolongola ye pasi ya moyibi ya kaniaka, ekobengana miyibi na mboka oyo, état de droit ekokoma en place, koconstater banouveau partenaire bayeli biso encore badistraction na kati ya Union sacrée. C'est pourquoi nayi kobenda matoi na baacteur politique bao bayi kosala politique mpona baintérêt, bayi kosala politique vulgaire, la politique oyo tobengaka la politique suprasociale, politique ya nzala, hein? Une politique pervertie en Afrique, politique de ventre, ezali malamu te, botika yango. Premier ministre Ilunga Ilunkamba, balobi motion ezali koya. Donc Félix écrase la Kabilie et s'impose. C'est clair, il est en train de contrôler toutes les institutions. Bozo comprendre bino moko. Auti déjà kobotola l'Assemblée nationale oyo bitumba ezali kuna, abotola Cour constitutionnelle, CENI n'en parlons pas, la justice n'en parlons pas, parce que c'est lui le commandant suprême des forces armées, c'est lui le magistrat suprême. Donc la manière dont la Constitution a été taillée par mesure, je ne vois pas aujourd'hui Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo laisser ses prérogatives parce qu'il y a une coalition, parce qu'il y a un accord avec un individu. Je ne le vois pas. Aucun chef de l'État au monde peut tolérer. Bahumiliation oyo président na biso mokonzi ya mboka auti kosibir année passée oyo. Yango naye kosenga na ministre, na premier ministre Ilunga Ilunkamba. Motion de censure ezali déjà signée ya plus de 301 députés. Papa, eh, oza professeur ya université te. Est-ce que oko garder honneur na yo te? Oko garder honneur na yo te. Mais okoki kolongwa place ozali odémissionner calmement que obima na petite fenêtre. Le mardi, tu seras humilié publiquement, monsieur le Premier ministre, soko oyebi te. Nayebi ke na minute oza déjà notifié. Bauti ko notifier yo na bureau ya Assemblée nationale. Mutuna bato ba mituna, est-ce que bureau d'âge ya Assemblée nationale ekoki koexaminer motion de censure ya Premier ministre? Bandeko na nga, réponse nakopesa bino: la seule maîtresse d'interprétation des actes législatifs ou les actes réglementaires, c'est la Cour constitutionnelle. Soki oleki na TV, obandi koganga, oleki na radio, obandi koganga Tshisekedi aviole la constitution, ekosuka kaka wana na radio. La seule cour, la seule juge naturelle du président de la République ou les actes du président de la République, c'est la Cour constitutionnelle. Tosika koganga na balabala. Et d'ailleurs, je vous dirais ceci: Cour constitutionnelle auti koajouter baprérogative na bureau d'âge Assemblée nationale. Cour constitutionnelle auti kovalider ke non, na en cours ya législature, député akoki kochanger camp politique. Yo na nga toza na droit ya kos'opposer te, ata topesi opinion na biso, mais ce que la Cour dit, c'est ce qui reste. L'arrêt de la Cour constitutionnelle est opposable à tous. Tous les gladiateurs, bos'abonner massivement na Émergence TV 1 awawa epai ya ndeko na nga Mido. Awa boma nazwa masolo ya papa Hervé, bobanda koyoka tous les masolo politique, masolo ya Bible, masolo ya oyo ezosangisa Bacongolais nyonso. Yango moni émission oyo tolobelaka mingi constitution, parce que constitution ezali eloko oyo ezopesa biso lolenge bainstitution ezali kotambola, lolenge fonctionnement ya bainstitution. Yango moni tobetaka mingi sete na constitution. Lelo mokonzi ya mboka azwi décision ya kotia, ya komettre en œuvre, ya koinstaurer état de droit en République démocratique du Congo. Vous voyez, tous les criminels en cravate sont en train de s'agiter. Pourquoi vous vous agitez? Eza malamu te bosagite te, hein? Il faut à un certain moment to asimaka baresponsabilité. Makambo tozosala, oposer acte moko boye, osime mpe responsabilité wana. Mais c'est le Premier ministre, avec beaucoup de respect que je vous dois, je vous demande vraiment de démissionner rapidement, parce que lundi, mardi eza mosika te, ozozala humilié publiquement inutilement. Félix basakanaka na ye te. Il est le chef de l'État, c'est lui le commandant suprême, c'est lui le juge suprême, c'est lui donc bapouvoir nyonso constitution epesa ye lokola Nzambe. Après Yesu, c'est lui en République démocratique du Congo. Soki alobi lelo niet, okufi, okufi na yo. Donc toyeba ke mokonzi ya mboka esi azwaki badécision, apesi biso déjà vision. Vision ezali nini? Vision ezali le peuple au centre de tout, union sacrée, le peuple au centre de tout, la justice sociale distributive. C'est ça l'union sacrée. L'union sacrée ezali te ke Katumbi premier ministre, l'union sacrée ezali te ke Muhindo Nzangi ministre ya défense. Soki ozwi poste, le peuple au centre de tout, le peuple d'abord, c'est-à-dire mai à manger, courant, école, hôpital, infrastructure routière. C'est ce que nous attendons, c'est ce que le peuple demande. Le peuple demande la réduction des trains de vie des institutions. Pourquoi un gouvernement gigantesque? Pourquoi un gouvernement budgétivore de 66 personnes, hein? Donc budget nyonso ya mboka ekendaka nango na fonctionnement ya gouvernement. Biso peuple tozwa nini? Mais ça, c'est du n'importe quoi. Tosenga na président de la République, gouvernement ya sika ezomi, toyebi kino dans un mois gouvernement ezobima, tiela biso au moins 25 ministères. Soki bakokoma ebele, 30. Au-delà de 30, je pense que biso Bacongolais tokondima gouvernement wana te, mpe ekozala investi te. Tokoya na assemblée, tokobloquer gouvernement wana, ekozala investi te, ekozala investi te. Par conséquent, peuple congolais azali kolanda actualité nde ezali koleka. Je parle d'abord étant que citoyen congolais. Constitution apesi nga devoir mpe pouvoir ya koloba, ya koanalyser, la liberté d'expression. Nous sommes en démocratie. Ezali opinion na nga, ça n'engage que moi, ça n'engage que moi. Moi, j'ai dit que tous les criminels en cravate bokozala pourchassés jusqu'au dernier. Oyibaki mbongo ya mboka, tu avais détourné l'argent, dès la semaine prochaine. Nazobanda bemission ya makasi. Boyebi bino moko badossier eza na mboka oyo. Bukanga Lonzo tobosani te, Panama Papers tobosani te, FPI tobosani te. Donc eza ebele Gécamines tobosani te 200 millions na biso. Les gens se souviennent encore de ces 200 millions. Je n'ai pas oublié. Peut-être bato bazomona nga soutien na réseaux sociaux Nora Kiap. Je suis là. Je suis et semaine prochaine ndenge na promettre bino semaine prochaine tozobanda ba émission de grande envergure. Tobanda kotoucher ba place bino botouchaka te, biso tokotoucher yango. Place nyonso bokolinga bomema biso tokondima tokokende. Nous sommes prêts, nous allons assumer nos responsabilités. Nous sommes arrivés presque à la fin ya émission na biso oyo bino bolingaka mingi ezalaki analyse politique par rapport ya actualité oyo ezali koleka na mboka na biso. Tokoki kotika yango bongo te tant que bapanzisa yango. Nali kopesa mbote na babone tout ya Emergence One TV partout bozali na monde, na États-Unis, na Amérique, na Asie, na Afrique mobimba, na Afrique du Sud, na France, na Paris, partout bisika bozali, na RDC, partout, na Rwanda, parce que eh, partout vraiment bisika bozali, bo s'abonner massivement na votre na chaîne na bino Emergence One TV sur YouTube, la seule chaîne oyo bokozwa ba information très très complet. Et je voudrais saluer en passant le président Laure Mbaka Malika Mona Mabele depuis Canada, là où tu es. Et les faucons, les socialistes insupportables et l'ami intime à Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, son bras droit. Mon président, je vous salue. Nayebi ke boza ebele bolanda ngai, boza ebele bolanda nga, ba conseiller nyonso ya chef de l'État. Nayebisi bino boye. Nayebisaka bino namona sous information ya mokonzi ya mboka te na réseaux sociaux. Na constaté ces derniers temps, moi quelques informations moko ya mokonzi ya mboka ezofuite, nayebisi bino bosuka wana. Soki te, les socialistes insupportables, il va s'en charger de vous parce que biso tokotika bino te, tozali kosunga mokonzi ya mboka akende liboso. Botika makambo oyo kosala. Monde entier, partout où vous êtes, abonnez-vous massivement. Votre émission, la Constitution sur la table, tokotika bino te. Semaine prochaine, je vous promets, tokoyamba mokonzi ya monene na plateau na biso, tokosola makambo etali Constitution, tokosola makambo etali pouvoir judiciaire, tokosola makambo etali organisation ya pouvoir judiciaire na mboka na biso. Azali avocat ya monene, azali assistant conseil ya procureur général de la République ya Cour constitutionnelle. Tokokutana na ye, tokoyamba ye na plateau na biso. Bye bye, à la prochaine occasion. Merci beaucoup. Na tango bakoko ba biso bazalaka na serre. Emergence wana TV atu elinga bandeko. Bokoyoka mpe bokosentir bavwa yango ebimi mibale teint Emergence One TV. C'est la parole de Yannick Dindo, le fils du roi. Puis abonnez-vous massivement. Chaîne en ligne, Emergence One TV. Tous les Gaulois, tous les gladiateurs, vous s'abonnez massivement na Emergence TV One. Awa awa, epai ya ndeko na nga Mido. Awa boma na masolo ya papa Hervé. Bobanda koyoka tous les masolo politiques, masolo ya Bible, masolo ya boyi oyo ezosangisa ba Congolais nyonso. Le général Audrey, joueur à la table, ça avant dans la bande, vous s'abonner massivement na Emergence One TV, meilleure chaîne YouTube.